Alors bandeko nakanisi boyebi likambo oyo tozosolola na ntina na yango. Alors tozosolola concernant ce qu'il faut pour vaincre. Alors tokomaki na bisika ke parmi bayini na kati na bitumba oyo toza nango en tant que baklisto tolobaki bible ezokompare biso na bato ya bitumba, bible ezokompare biso na baathlète. Alors tokomaki pa ya kosola ete bible ezobana biso ke notre adversaire oyo aza diable nde aza korode comme un lion rugissant azoluka soki akodévore nani yango bilobi totelemela ye avec une foi ferme. Alors yango tobandaki deja koloba ye ke satana posa na ye ezalaka toujours ke akabola moto na nzambe. Alors posa ya satana ute bandeli ezalaka kaka ete akabola moto na nzambe. Yango moni abanda yango banda na jardin d'Eden ke akabola moto na nzambe. Nde yango moni aza na ba piège oyo asalelaka afin ke soki moto akweyisami na piège wana nde sikoyo ye asakapare na mutu abandi kodomine mutu afin ke sikoyo ekotinda mutu abanda sikoyo kosala volonté ya nzambe. C'est-à-dire kotinda mutu ase rebele na nzambe po mutu abanda sikoyo kosala volonté oyo ezali ya satana. Alors tobayaki ke parmi ba piège oyo tosololaki déjà, ensuite tomonaki mensonge qui est faux enseignement, ensuite tomonaki ba miracle mensongère, et puis sikoyo tozaki tolobaki ke satana yebi mpe aussi boye ke ntango azomema malheur na vie ya mutu, malheur ekoki aussi komema moto mosika ya nzambe, malheur ekoki aussi kokabola moto na nzambe, malheur ekoki aussi koaffecte bonzambe na kati na moto. Yango moni posa na ye ezalaka akabola moto na nzambe, nde yango moni ayaka po aussi na ba malheur na kati ya vie ya moto. Nabi omoni tango nalobaki ndenge wana na wasi eza na ba verset biblique on apesaki pourquoi nalobaki bongo tobi ke satana ya yebeli bongo. Yango ozomona eza même proposition oyo satana ayaki nango epai na nzambe na ntina na mosali ya nzambe oyo nzambe ye moko arandaki témoignage. Alors mosali ya nzambe oyo nzambe arandaki témoignage mpo na ye nde totangaki ezalaki nde Job. Donc biyebi ke ntango un jour bana na nzambe basangani e satana pa ye nde wana nzambe akotuna satana motuna outi wapi nde satana akoloba na uti koyenga na mokili nde wana nzambe akoloba na ye eske omoni mosali na nga Job te nde nzambe abanda kotémoigne na ntina na Job. Ozomona ndenge azobanga nzambe, ozomona ndenge aza akokani te na bato nyonso, nde sikoyo satana akoloba na nzambe boye yeba ete Job azobanga yo na intérêt. Yango wana soki kaka otindi pasi esimbi ye, soki otindi pasi ekoti na ndako na ye, en tout cas Job ako wanga na yo. Wana eza maloba oyo satana azoloba epai ya nzambe proposition na ye. Alobi en tout cas soki otindi pasi ekomi na ye, en tout cas nazo koyeba ke akowanga na yo. Akowanga na yo to na nanga susu ako modile yo en face. Nzambe ayebisi satana kende simba ye nde yango tolobaki ke donc nazoki pesaka mpona talisa ke satana ayebi ke pasi ememaka mpe moto mosika na nzambe. Yango yesu ayebi ke soki pasi eye na kati ya vie ya Job, ye ayebaki boye ke Job akomodiri nzambe, c'est que Job akotika nzambe, c'est que Job akosumuka liboso ya nzambe. Donc yakasi ke pasi etindaka moto na kati ya lisumu. Or que puisque ete soba kokabwana na moto na nzamba wa eloko ekabolaka moto na nzambe selon Esaïe ezalaka nde lisumu. Donc satana yebi ke na nzela ya lisumu moto akokabwana na nzambe. Yango ayebi ke soki pasi ye na kati ya moto ekotinda moto na kati ya mabe, pasi ekotinda moto akende mosika na nzambe, pasi ekotinda moto akabwana na nzambe. Yango na ntango ayipesi nzambe proposition yo, nzambe alobi kende simba yo. Siko tango satana kei, dene mo comprendre ke tango aye liboso,
Satana simbi bozwi ya Job, Satana simbi bana ya Job abomi bango. Wana ezalaki kuya liboso. E Yesu ko tango azozela Job afinga Nzambe na kati ya bapasi wana, na kati ya malere wana, Job abandi sikoyo kokumisa Nzambe, kokomprendre ke te na botamaki bolumbu, na yaki na mokili eloko te, na kozonga pe eloko te, Nzambe oyo apesaka ye nde azwi. Eleke lisusu matango biolobi ke bana na Nzambe basangani lisusu. Satana pe aye lisusu. Même scénario. Au monde mosali nanga Job te. Satana pas répété même makambo. Ezaka kan intérêt azobanga yo. Et pourtant que passe ekoti déjà. Mais Satana mazo kopela que non marqué passe wana Job kaka nano a trahir Nzambe te. Job nano kaka trahir justice ya Nzambe te. Job nano kaka fingi Nzambe te. Job akabwani kaka na Nzambe te marqué passe sekoti. Azoya siko na deuxième coup. Na bien mais tangu Satana zoma passe na kati ya moto. Lokola posane ezaki akabola moto na Nzambe. Des fois pena yaka na ba malheur moko successive. Ba pasi moko ezolandana moninga na moninga mosusu. Donc ça mo pena likambo ekomelio nanu kuta esili mosusu eye. Nanu kuta longo te mosusu ebakisami. Et puis on commence likambo ye boye tant kozobondela pona yango. Tangu yo sobondela, orokuto mo ondeli kamanga ezodimine, ondire ezoya lisusu makasi. Donc ondire li kamanga ondire kita, ondire zo bakama lisusu. Donc ondire prière nemti kuto ezotumbulango et ya lisusu grave. Donc comprendre que ça aussi manière ya certaine ya pose le quoi pose ça kaka brona Nzambe, yango moni akoluka ba manière nonso ame mabapasi kaka. Bana bakufi mais pona ya moni kukika kate. Biloko yabi Satana amaka pasi na bomo ya moto, akosimba bomo ya moto mba na oyo nyonso muto azana yango. Siko ezo dépendre yo zana nini. Da asimba ka bomo moto ya moto, akosimba ndaku na ye, akosimba bozwi na ye, desadi bisika nyonso ya salelaka to ba activité nyonso tu Satana koya kosimba yango. Akomema pasi na badomeni nyonso wana kaka po amema mutu na kati ya kosumuka. Yana baki homoni ba mingi lelo a cause ya pasi bakota na kati ya via mabe. Mingi lelo na kota ba pasi bakota bonganga. A cause ya pasi bakoma mitemba mabe. A cause ya pasi bakota na kati ya jalousie. A cause ya pasi bateli baninga ba poison. A cause ya pasi basali baninga mabe. A cause ya pasi bakoseli baninga makambo. Donc comprendre que pasi, ça veut dire que pasi ekotinda mutu na kati ya asala oeza mabe. Akoyana bakusiriku. Donc pe neko ndrozo bondela te. Kobosa na te Bible seloba mwana na Nzambe tozo bonde biobike cause na yo ezali boso ya Nzambe. Donc lingi koloba te ba prière non Nzamba te. Yango siko moni yango moni emoto ko kopane ke tangu muto za na malere esengela sala nini. Toko ya wana. Na kompani ke to ka kote ke Satana memaka pasi na kati ya moto. Poyebi ke pasi ekokabola moto na Nzambe. Yango tobayi ke Satana za porte malheur, lorsque Satana zo sala ye moko te. Satana za aussi na ba agent na ye, oyo baza na service na ye. Donc yango comprendre ke ba démon baza na service ya Satana. Baza ba porte malheur, musama zali pona komima pasi na kati ya mokili. Bamemaka ba maladie na kati ya mokili. Yomo na pese ki en tout cas dimanche na pese ki moi exemple ebele to tamle kama likolo exemple ebele na kati ya Bible o comprendre ke ba maladie ebele na kati ya Bible. Ezana ba kombo oyo batu bazobenga ngo scientifiquement par benga kombo mais Yesu tanga ya tali benga ngo démon. Donc Jésus comprend que derrière cette maladie, il y a un esprit mauvais. Si vous voyez que tant que chasser esprit mauvais, maladie peut être une balamoko. C'est que maladie wana est là qui est provoquée par des démons. Il y a des infirmités na kati ya Bible, batu babengi yango na kombo suite par rapport à l'infirmité wana. Mais c'est que Yesu tanga ya comprendre que non infirmité yo za normalité, infirmité yo eza causé par des démons. C'est-à-dire ba démon ba maka malade na kati ya mutu, ba maka maladie, ba maka infirmité, ba maka blocage na misala, ba bisaka ba misala ya batu, ba maka même kufa ya nzoto na kati ya bomo ya moto.
kaka po emema mpasi na kati ya moto ekabola moto na nzambe. Demoni ke eza bitumbo nde tolobaki ke ezotelemela mwana na nzambe nyonso tu. Demoni ke bible sosole toza bato oyo toza na bitumba ntango nyonso tu. Yango baki be pendant ke toza na banzoto oyo bitumba eza nanu. Yango moni Satana Yesu alonga ye na ekulusu, mais Satana Yesu nano akanga ye te. Ndenge ndeko mokanga bi basa mais Satana ngo penda on dirait tozoboma ye mais azosonga te Satana tobomaka ye te. Satana tobomaka ye te. Satana nano babomi ye te. So comprendre yango siko expliquer to soki tolonga ndenge nini. Donc on comprend que ça Yesu alonga ye na ekulusu mais nano akangi ye te. Satana akokangama kaka na mila. Yango moni ntango akokangama na mila soko tangi Apocalypse bien 20 bien lokola akokangama na mila c'est que mutu akoincite bato na mabako kozala te. Donc c'est que Satana amemaka mpasi na kati ya vie ya moto. Mais yango tolobaki malgré mabongisi na ye, malgré baplan na ye, mais gloire à Dieu, Nzambe sabongisa nyonso tu mpo na bana na ye. Natobi Satana na mokili oyo azala bajana zali kosala tobi bademo bala service ya diable. Banani ba magicien bala na service ya diable. Ba sorcier bala na service ya diable. Bato nyonso tu oyo ezali ya ba secte mabe. Bato nyonso oyo yoyebi ba occultiste. Baza na service ya diable. Yango moni baza bato oyo posa na bazalaka toujours komema pa bomoi na bato. Parce que posa na bango bazalaka toujours na besoin ba sacrifice. Pourquoi? Baza ba porte malheur. Nana tindi bango mukonzi na bango Satana. Donc c'est que Satana akoya kobundisa mutu, akoya komapasi na kati ya vie ya moto. Awa tozala tozolo parler concernant ba malheur oyo ezo uta pa ya Satana po a inciter mutu na kati ya mabe. Bien aimé dans les Seigneur tolobaki boye Satana zo bundisa bana na Nzambe tango nyonso. Satana zo bundisa peuple tango nyonso. Mais gloire à Dieu puisque na kati ya bitumbo yo Nzambe sa bongisa biso déjà bandakala. Nzambe sa preparaka biso déjà bandakala. Nzambe aza motu toyo abengi yo arekrito yo na armée na ye okomi penda ya ye bongo ayebi ke okozala affronté par le diable bongo atika yo kaka ndenge wana te. Yo toyebi ke pendant que tozala na kati ya marche bitumbe kozala tango nyonso wana. Pendant que tozala nanu enlevé te bitumbe kozala nanu wana. Pendant que totiki nanu banzoto yo te bitumbe kozala nanu wana. Yango moni tozwaki image ya kekoloba ete pendant que toza nanu na kati ya désert yeba ke bitumbe kozalaka kaka. Bitumbe kosila kaka tangu tokotika banzoto yo. Or que totikaka banzoto yo na nzela ya kufa. Soki Yesu akomiyela te na nzela ya kufa parce que c'est na basanto baotika banzoto yo. To opo isipe batika ngo bazali. C'est-à-dire to na nzela ya kufa usoki kufa te bien tokotika ngo pe na moyen ya na mukula enlèvement. Donc, mais au complet, c'est dit, pendant que nous avons quitté banzoto yote, bitumbeza nanu. De moni yo mwana na Nzambe sikoyo kozala ka distraite. Ezala kana position sengelo ozala na yango tango. Position na eza position moko permanente. Yango moni bi lobaki boye, soyez sobre et veillez. C'est-à-dire, eza position moko ya tango na tango, eza position moko ya mokolo na mokolo. C'est notre position permanente, position nini ya sobriété pe ya veiller. Pourquoi to veiller tango nyonso? Pourquoi to la sobre tango nyonso? Parce que moni na biso pa zo rode tango nyonso comme elio, azulu ko na ko bebisa. Yango siko biso ko futo veiller tango nyonso. Siko to beki lokola to na kata image na kata marche, dans kata désert, bitumbeza wana. Et pas moïna zo bundisa période wana nde ya désert. Yamoni to kendaki na Exode chapitre 17. Kozodaya image moko esalamaki kuna bitumba. Comment tangu Israël bazo tambola na kati ya marche na bango.
e komandenge Amalek ayaki kobundisa bango. Tomonaki ke Moïse azo créer stratégie afin que na bitumba oyo bango balonga. Nde tolobaki na kati ya bitumba nyonso mpona kobunda malamu olonga il faut ba stratégie ezala. Nde tolobaki c'est-à-dire na kati ya bitumba nyonso tu mpona kolonga yango esengeli ba stratégie ezala. Moïse azwi a créer stratégie ayebisi Josué mpona bato bokende bobunda. Mais omoni azotinda bato misusu na bas ya montagne na se ya montagne bakende kobunda tandis que ye atikali likolo ya ngomba atikala moko te azotikala na Ir azotikala na Aron. Biobi ke ntango Moïse azotombola maboko ne likolo bango mpe kuna mpe bazolonga. Ntango maboko ya Moïse ezokita bango mpe kuna na se baozo defete. Yango tolobaki boye en réalité bitumba ya solo ebandaki kolongama deja to elongamaki deja to ebandaki koleka nde likolo ya ngomba. Donc oyo ezalaki kosalama na se ya ngomba ezalaki nde reflet ya oyo elekaki likolo ya ngomba. Mais yoka sikoyo tozwa kantike de kantike kasi mbala moko po to banda mbala moko pa tosukaki. Cantique des Cantiques, chapitre 6, verset 10. Cantique des Cantiques, chapitre 6, verset 10. Qui est celle qui apparaît comme l'aurore, belle comme la lune, pure comme le soleil, mais terrible comme des troupes sous leur bannière. Donc, Monique, Bible awawa ezolobela mwasi ya Salomon. Bato bazopesa bakritere oyo mpona mwasi ya Salomon eza nde bafille ya Jérusalem ndenge bazomonela mwasi ya Salomon. Yango tolobaki boye ntango tozoparle na mwasi ya Salomon awa tolobaki boye Salomon ya solo ezalaka nde nkolo Yesu Masiya. Donc na kati ya Salomon tozolinga totanga nde tomona nde Yesu. Lokola Salomon azalaki na fiancé na ye biso pe lokola tozomona Salomon ya solo eza Yesu oyo aza pe na fiancé na ye oyo eza église. Donc c'est que oyo eza nde église ndenge ezalaka église ndenge monanaka. Donc c'est que awa tozomona kitoko ya église na makasi ya église. Bien aimé, église ezalaka na kitoko na yango, église ezalaka po aussi na makasi na yango. Donc c'est-à-dire eza caractère oyo Nzambe apesa biso, eza nature oyo tozwango na bonzambe. Okopana eza caractère même ya Nzambe ye moko. Yomoni Nzambe aza kitoko, aza po aussi makasi. Siko ndenge Nzambe azali, ndenge pa azosala biso tozala. Yango moni alobi boye, malgré que l'adversaire est là, malgré que le diable est là, malgré que les démons sont là, malgré que les sorciers sont là, malgré que les magiciens sont là, malgré que les occultistes sont là. Bien aimé, faut yeba ke ba occultiste ba envahi ba aspect nyonso ya vie sociale ilelo. Yango komona bango partout de bazokamba bamboka na éducation komona bango na santé bakangi ma masolo partout yo komona faut yeba ke bazali na bakangi na ba domaine nyonso to. Yato beke omoni sadi bo kiti to okomana ke banso to baza basali ya Satana. Do yato beke malgré bitumba ya moyini, malgré ba stratégie ya moyini Satana, malgré ba piège na ye, malgré bitumba nyonso zoya na yango, mais faut yeba boye église eza kitoko pe église eza makasi. Pourquoi? Yango moni bazolo bawa bazokumisa non seulement kaka kitoko na ye. Balobi ke azobima comme aurore. Ah benana azwaki aurore na aspect ya lumière. Pour comprendre, il y a des versets dans la Bible où il parle de aurore comme étant la lumière. C'est-à-dire, ceux qui ont une Ésaïe chapitre 58, tant va parler de les véritables jeunes, le vrai jeune auquel que le Dieu prend plaisir,
Vous comprenez que tango bazo parler ce qu'on a fait jeune yango, parce que ceux qui ont sali bongo, nde lumière na yo et comprendre, plutôt, nde la lumière na yo et comprendre comme l'aurore. Donc, comprenez que bazo comparer aurore comme étant la lumière. Donc, on voit awa moi si comme l'église, aurore on a un aspect que mbalamoko que c'est la lumière. Ceux qui ont même dans Ésaïe chapitre 62, on comprend que bazo parlait le salut, qui est la lumière comme étant l'aurore. En bref, c'est le peuple du Sali, Nazo Bimawa. C'est le peuple du Sali, Nazo Monanawa. C'est le peuple qui est sauvé, Nazo Monanawa. Donc, c'est-à-dire, c'est l'église. On se met la lumière. Mais on moni bazo pe sa beauté na yepe. On te que beauté ya ligne et mona la kande na butu. Donc, nous comprenons que la ligne, c'est la femme, tandis que le soleil, c'est l'homme. Donc, moi, si na ye moko azala kanelo côté. Moi si na ye moko akoza na beauté te beauté wa ya line monanaka na butu ntango azobima na butu azonganga plutôt azongenga po ete angengisa mokili or que lumière wana ya line azwi yango nde na soleil. Donc c'est que soki oyo line akokozala na yango azwi yango na ye moko te azwi yango nde na soleil. Or soki biso toza église toza comparable à la ligne yeba ke nyonso oyo biso toza nango tozwi eloko moko na biso moko te mais tozwi yango epai ya mobali ya libala ye nde azopesa biso nyonso ye nde apesa biso nyonso. Yango moni nazokima mbangu mbala moko awa omaki bazomona kitoko na ye na bisimba caractère oyo malamu. Donc mwasi azalaka kitoko pe mwasi azalaka makasi. Yomoni bazomona kitoko ya femme sulamite awa bazomona kitoko na ye non seulement kitoko na ye bazomona aussi comment elle est dangereuse. Or que oyo aza dangereuse c'est-à-dire oyo aza terrible aza muto ya bangisaka. C'est que bazomona pene ndenge abimaka ntango ye azoya c'est que etamboleli ya sinamite ebangisaka. Pourquoi ezobangisa yamoni bazocompare ye lokola basoda sikoyo baza na sia badrapeau na bango. Donc c'est que soki basoda bazwa bitumba baza na sia badrapeau bazalaka dangereux bazoya lokola moto nyonso tu te bakotambola lokola moto nyonso te mpo oyo eza na ntango ya bitumba. Or que yamu siko fina femme selembi pe awa pe bazomona ye ke aza terrible sikoyo omoni na likolo ba parler na beauté na ye mais kobanga te na kosonga na ngana tosola na beauté na ye mais na parler na aspect basolo bakaza terrible. Donc yango lazima ke omoni eza ba caractère oyo nkolo apesango epai église oyo mobali na libala apesa epai ya mwasi na ye. Oyebi ntango bazomona nabi bazomona kitoko na ye pe bazomona combien elle est terrible babi tala ndenge azobima lokola aurore kitoko lokola ligne petwa lokola moi soleil mais terrible comme des troupes sous leur bannière. Yono baki omoni ntango bazoloba comme basoda awawa domoni bazwi pena image ya basoda na se ya badrapeau na bango omoni ndenge basoda baokende na bitumba ke badrapeau na bango pene etelemi bazoya pena na ndenge ya kobunda mpo na kolonga sikoyo bomo siko ndenge bazobangisa wana c'est ce que la femme de Christ est, c'est ce que l'épouse de Christ est. Eza ndenge église ezali terrible. Yamuna bibo église ezalaka kitoko pe église eza makasi nzambe azangisi église na eloko te apesa église kaka beauté te apesa pe église makasi. Pourquoi makambo oyo mibale esalamaka na badimension mibale différent eza yamoni na koexplike yo beauté esalaka na ngambo nini pe makasi esalaka na ngambo nini. Eza caractère miba eza caractère oyo nzambe nda pesa biso yango eza nature ya bonzambe. Balobi awa aza terrible lokola bannière lokola ba troupe ya basoda na se ya badrapeau na bango na se ya bannière na bango. Yo kasi koyo na parler ngo moki puisque eza na détail moko moki awa na komisa pona kopesa toli po oyo comprendre que il faut donc c'est que sika ya mwasi ezalaka libanda ya bannière te
pour que la femme soit dangereuse, pour que l'église soit terrible, pour que l'église soit puissante, pour qu'un chrétien soit puissant, pour qu'une chrétienne soit puissante, la place de demeurer, c'est sous la bannière. Kobimaka na se ya bannière te. Pourquoi? Na se ya bannière, nde place no yangwana, nde bisika tomona naka terrible. C'est que la place de la femme, c'est se trouver sous la bannière. Oyebi tango tozo parler na bannière awa, bannière ezalaka idée ya drapeau, idée ya ba insigne, to enseigne plutôt. Mais landanga nanu nameka ko expliquer yo sikoyo. Oyebi tango bazwa pena image ya basoda awa, na se ya ba drapeau na bango, na se ya ba bannière na bango, eza na tina. Yango na yebi so c'est que esika ya mwasi. Oye sengela zala, mwasi abengama azala na se ya bannière, mwasi awumela azala awumela na se ya bannière. Puisque tant qu'ako wumela na se ya bannière, akozala puissante. Tant qu'ako wumela na se ya bannière, akozala terrible. Bitumbeko ya, mais akolonga toujours. Pourquoi zolonga? Parce qu'azo wumela na se ya bannière. Puisque makasi na ye eza tango aza na se ya bannière, makasi ya mwasi ezaka tango aza na se ya bannière, makasi ya église ezaka tango aza na se ya bannière, makasi ya peuple ezaka tango aza na se ya bannière. Yawa bit bazomona ye terrible lokola kaka basoda ndenge bazalaka na se ya bannière na bango. Donc bazopesa pena mwasi awa oyo ya nkolo Yesu Masiya image ke aza mwasi aza matata pena na kati ya bitumba. Yango pe mena siki bino dimanche passé, Satana yebi oyo yo zali. Ba démon ba yebi oyo yo zali. Ba sorcier ba yebi oyo yo zali. Ba yebi comme ça terrible. Mais likambo eza que demeurer sous la bannière. On tant zo parler na bannière wa le drapeau, oyo sengeli otela mayo kuta manase nango. Oyo bazo zongo image wa ya ba troupe ya nini? Ya ba troupe to ya ba soda. Yoka nanwa, oyebi eza ide oyo ebandi makambo asika te. Oyebi d'abord yango monaka nasono ataka na vie oyo tozala nango normal awa. Yango monaka ata na kati ya bitumba. Soki bamboka eza kobunda, mboka na mboka koyeba na ndenge nini. Benemina bakoyeba bato bango ndenge nini, c'est par rapport à ba drapeau. C'est par rapport à ma bannière, c'est par rapport à ma insigne. Drapeau ne kolakisa, bato yo baza bato wapi, bato yo bauti wapi. C'est que bannière, elingaka nde kolobela la provenance to l'origine. Oza muta wapi, outi wapi, oza nani. Donc c'est que la bannière, elingaka nde kolobela bongo l'origine. Bannière, elle n'a pas aussi l'appartenance. C'est-à-dire, donc, comme aussi, c'est-à-dire, c'est aussi le signe de l'appartenance. Pourquoi drapeau na bino, ndekola ki c'est ce qui boza bato wapi. Na signe ya drapeau na bino mona, est-ce que vous avez pena ba emblème moko, ba image moko batia wana, oyezo talisa makamba mboka na bino pa ibo uti. Yamona iboye, c'est que bannière, elle est comme étant un drapeau. Donc, il y a seulement origine. Et ça, c'est que origine, il y a battu les awapi. Il y a seulement appartenance. C'est-à-dire, baza ko appartenir na nani, na mboka nini, na mabele nini, na bisika nini. Yango moni na yebisa kibino boye, que c'est que sika ya mwasi, il faut la nase ya bannière, et zola que c'est que ça ko appartenir et pas ya nani. C'est qu'elle n'est plus une femme libre. C'est qu'elle appartenir à comme propriété privée à moto moko boye songolo. Si ko yo komo simba propriété ambu ya privé à moto. Komo ko simba yango. Donc moni tangu na solo ba ke drapeau oyo ba solo ba lokola ba troupe to ba armée oyo ba kasa ba drapeau na bango. Yamona sobe ke drapeau za la kasine ya provenance to ya epai mutauti ya origine ya appartenance oyebe za makambo yo yango moni soko zongi ata na bible mbangwa tozoka mwa quelques versets na bible pour l'action makambo na zoloba yango moni même tangu nzambe azolobela na campement ya Israël na désert
Tant on zamba sur le campement, na marche na bango, on comprend que Dieu aussi alingaki apesa bilembo. Oye kotalisa nani aza nani, nani aza mutu atribi nini. Nani aza mutu atribi nini, et puis nani aza mutu groupe nini. Yebeke parmi ba tribi ndenge ezalaki wana, ezalaki na tango soki bazotambola, tango ya campement c'est-à-dire bakovanda groupe ya 3 3 3 3, c'est 12 3 3 3 3, ta destination na kati na bango avec Lévi. Siko 3 3 3 wana na tous les 4 coins, c'est que 3 wawa, 3 wa, 3 3 awawa et c'est 12 Israël na kati et plutôt Lévi na kati na tente destination. Sikoyo tango pe marche ko salama eza pe na tribu oyo abane ko tambola liboso na groupe ya quelques tribus zolanda ye. Sikoyo moni ba drapo nde bandeki kolakisa bino boza batu ya ngambu nini. Boza na nord, boza batu sud, boza batu est, to batu ouest. Bino boza banani? Boza batu Ribe, boza batu tribu ya Juda, boza batu ya nini. Donc c'est que ba drapo et bandaki d'abord kolakisa. Chaque tribu bazalaki na ba enseigne na bango et bandaki ko identifier bango par rapport à leur tribu. Et bandaki kolakisa origine na bango. Et bandaki kolakisa appartenance na bango. À part wana, baya pesu na drapeau moko sikoyo oyo bandaki kosangisa bango batu ya kawana. Neti na kan ya est, bakoza la baza 3 malgré différentes drapeaux na bango basala bango. Ezo c'est chaque tribu, mais siko na bango wana bazalaki lokola na drapeau moko ya tribu moko ezo kamba bango nyonso tu. Normalement que neti na est ezalaki nde Juda, butana ko kamba na ngambu nyonso tu wana. C'est que bango na 3 tribus wana tu, siko drapeau eko telema wana. Ezalaki nde drapeau ya Juda. Soki bako tambola, drapeau ya Juda nde muteko telema, groupe wana batamboli bakeli liboso. Groupe Kolanda eza ya Ribe. Après nini tant destination ke ina na ba levite après ba comme susuye elandi na sima ti dan azako koma azako sukisa na suka. Donc on prend que ba drapeau ezola ki sa origine. Ozola sa soko za mutu ya wapi? Soko za mutangambo nini? Oza mutamabele nini? Yesu sadi ela saka origine outi wapi et puis oza ko appartenir na mboka nini to na mabele nini. Yo moi yo na siki noke c'est que place ya moi si ezalaka nde koza na sa bannière. Tant no verset moko na personne ko comprendre makambo na expliquer yo apato français. Na dit que nzamba parla ki ngo po na kotalisa bango ke yango ne bana kotalisa bango par rapport ya ba tribu na bango ndenge babanda kotambola. Zona no Nombre chapitre 1er. Nombre chapitre 1er, en tout cas pour Nathan, tous verset 51 à 52. Nombre chapitre 1er, verset 51 à 52. Quand le tabernacle partira, les Lévites les démonteront. Quand le tabernacle campera, les Lévites les dresseront, et l'étranger qui approchera sera puni de mort. Yoga verset 51. Les enfants d'Israël camperont chacun dans son camp, chacun près de sa bannière, selon leur division. Donc, c'est comme on dit que drapeau banesa oza bata division nini. To boza bata kanini. Drapeau ne mutu banaki kotalisa yango. Nombre chapitre 1er verset 51 à 52. Verset 52. Les enfants d'Israël camperont chacun dans son camp, chacun près de sa bannière, selon leur division. Voici sous Nombre chapitre 2. Chapitre 2 mobimba biso pour Nathan. Nombre chapitre 2 verset 1 à 2. Pour Nathan. Nombre chapitre 2 verset 1 à 2. L'Éternel parla à Moïse et à Aaron et dit: les enfants d'Israël camperont chacun près de sa bannière,
sous les enseignes de la maison de ses pères. Babimaka libanda ya bannière te to ya enseigne te. Babundaka libanda ya bannière to ya enseigne te. Batambulaka libanda ya bannière to ya enseigne te. Il faut demeurer sous la bannière. Ezolakisa oza mutu awapi, ezolakisa oza nani, po epai makasi no nde eza yango wana, epai elonga na yo nde eza yango wana. Yango moni bien me komitungisa te soko moni makambo ezoyela yo ndongo, komitungisa te soko moni bitumba ezoya makasi. Yeba ke toza deya na moyini oyo se yebani frère, nzambe azoyebisa Israel bwana tango balongi kuna na Exode na chapitre 17 asi bana Moïse koma makambo yo ekozala lokola souvenir ete bitumba yawe na maleke ekozala de génération à génération. Donc eza makambo ebandi pa na ngana yo te frères et sœurs, eza makambo euta banda kala. Yomoni bandeko to banda bango banda na enseignement ne bandeli wuta Satana babwaka kaye à cause ya orgueil, à cause ya iniquité. Siko Satana kande bandela wana. Nombre chapitre 2 verset 1 à 2. Verset 2. Les enfants d'Israël camperont chacun près de sa bannière, sous les enseignes de la maison de ses pères. Ils camperont vis-à-vis tout autour de la tente d'assignation. À l'Orient, campera plutôt à l'Orient le camp de Juda avec sa bannière, avec ses corps d'armée. Donc, ce qu'on va dire, c'est que division. Donc, dans chaque division, il y a qui composé de 3 tribus, 3 tribus. Donc, 3 dans l'Orient, 3 dans l'Occident, 3 dans le Nord, 3 dans le Sud. Et ça est 12. Ndenge banay ko camper. Donc, c'est que la bannière, nde bisika mwasi sengela vumela, nde bisika mwasi sengela banda. Parce que eza bisiko nde mwasi azomona na dangereuse, eza bisiko mwasi azomona na terrible, eza bisiko elonga ya mwasi ezouta. Bien aimé, yango moni bitumbe ya na buto ya moi. Tant que tu demeureras sous la bannière, la victoire est certaine. Bitumbe ko yame bakolonga yote. Posa mwana ya Nzambe. Po okoma propriété privée ya Nzambe. Parce que tu es sous le signe de l'appartenance. Il y a que tango bazo parler na bannière comme étant ya basoda, ezola ki sa origine, ezola ki sa appartenance. Donc c'est que awawa, yango moni sikoyo tango Moïse azobunda, yango moni tango Moïse azakotia, tozo tongotel, akoloba l'Éternel est ma bannière. C'est que toza ya Nzambe, yango Nzamba bundeli biso pa longisi biso. Donc c'est que notre bannière, c'est l'Éternel. Notre bannière, c'est notre époux. Donc, il faut demeurer sous l'époux. Il faut demeurer sous l'autorité de l'époux. Nde yango kozala molongi na makambo nyonso. Bannière ezalaka nde mobali. Yanga zolo baki non l'Éternel est ma bannière. Tala po comprendre bisika na zolinga na memayo. Irabi wumela na kati na yango komone longa. Wumela sous la bannière komone longa, ma sœur, mon frère. Komitungisa makeloko te, komona kapeloko te. Yokala babiso, komona kamunene na bitumba te. Kobanga kape munene na bitumba te. Parce que Nzambe oyo aza kolo na yo. Oyo ya somba yo. Oyo koma pona ye. Oyo zana sena ye, azana makoki paza Nzambe ya nguya nyonso. O lokola yeza Nzambe ya nguya nyonso, akomiso pe mutu ya nguya. Donc pourquoi mutu ya nguya? Parce que tu es sous la bannière. Yoka sikoyo, omoni pourquoi na makambo ye? Okomani ke ezana tango za sous la bannière, yabi que la bannière c'est l'Éternel. Or l'Éternel c'est lui l'époux. Yango moni na cantique de cantique, yoka nangisi azolobe, cantique de cantique chapitre 2. Tovana muke na cantique. Yoka cantique de cantique nga azoloba. Toki na chapitre 6 liboso, yoka chapitre 2 nga azolobe.
Cantique des Cantiques, chapitre 2. Cantique des Cantiques, chapitre 2. Yokana Zulo, verset 1 tina 4. Rantil Kamona Zulu Bala et Kozalawana. Cantique des Cantiques, chapitre 2, verset 1 à 4. Je suis un narcisse de Saron, un lit de Valais. Comme un lit au milieu des épines, tel est mon ami parmi les jeunes filles. Comme un pommier au milieu des arbres de la forêt, tel est mon bien-aimé parmi les jeunes hommes. Je désirais m'asseoir à son ombre, et son fruit est doux à mon palais. Il m'a fait entrer dans la maison du vin, et la bannière A, verset 4. Yoka. Il m'a fait entrer dans la maison du vin. Donc, c'est que pour entrer dans la maison du vin, c'est l'homme qui doit te faire entrer dans la maison du vin. Donc, c'est que c'est le mari, c'est que c'est l'époux, c'est que c'est le Seigneur. Yende sengeli azoyo ako du son andaku ya vin. Oro ki bile koloba, le vin réjouit le cœur. Yoka, yoka verset 4. Hein? Il m'a fait entrer dans la maison du vin. Mais yoka, et la bannière qui déploie sur moi, c'est l'amour. Ah. Donc, comprendre que bannière oyo mobali, azo zingela nango mwasi na ye, azo zipela nango mwasi na ye en réalité, ezalaka nde bolingo. C'est que comme la femme est sous l'amour de son époux, c'est que bolingo wana, yango désormais que mwasi azala vainqueur. Bolingo wana, il sait que mwasi azala terrible. Bolingo wana, il sait que mwasi moye balonga ye zate. Bolingo wana, il sait que mwasi moye basimba ye zate. Ezala makasi ya mwasi te, ezate po mwasi alingi mobali yanga te. Eza po mobali alingi mwasi na ye, asale que mwasi nazala molongi, asale que mwasi ne muta simba ya zate. Yango mona ka Bible lobaka boye. Oui, verset 8, dans Romains chapitre 8. Ezane loko moko te kokabola biso na bolingo na Nzambe, ni de tribulation, ni bapasi, ni banzala, ni sokoloni. Car nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Qui nous a aimés, c'est notre époux. Donc, c'est que qui est notre époux? C'est l'amour. Voyons que Dieu est amour. Donc, c'est que notre bannière, c'est l'amour. Or, l'amour, c'est l'époux lui-même. L'amour, c'est Dieu lui-même. À cause de l'amour, nous sommes plus que vainqueurs. Toza balongi na biso mon côté, mais à cause de bolinga mobali na biso. Pourquoi? Lokola mobali na biso, azana kat na biso, azo kamba biso, azo konza biso, akomisi biso lokola ye, apesi biso nature na ye, toza kitoko pe toza makasi. La femme, c'est le mitawa terrible. Or que être terrible, c'est la nature de Dieu. Être terrible, c'est le caractère de Dieu. Dieu est puissant et terrible. Dieu est puissant et terrible. Mais si on regarde que Dieu est terrible, que la femme maintenant est devenue terrible. Mais si comment moi c'est comme terrible, ce qui me parle n'est terrible. Donc c'est que dingue moi c'est ça, mon bali. Tu comprends que ce caractère vient de l'homme lui-même. Deutéronome chapitre 7. Donc pour moi c'est terrible. Savoir ce Dieu qui est terrible. C'est que Nzamba a une nature newana. Yakobangisa wana nature wana yakobangisa. Nzambe siko ziongo apesi yango pe siko pa mwasi na ye. Donc ndenge Nzamba bangisaka, ndenge mwasi ne pa bangisaka. Donc yako moni tanga mwasa aza subanier. Azo lakisa ke naza ya Nzambe. Oyo simbinga osimbi Nzambe. Omekinga omeki Nzambe. Donc no lakisa suki naza ya nani? Nazo lakisa suki na uti wapi? Yango Yesu saloba toza na mokili, mais toza ya mokili. 7 zela. Et puis mon que Dieu est puissant et terrible. Regarde la Deutéronome, hein? Deutéronome chapitre 7.
Deutéronome chapitre 7. Deutéronome chapitre 7. Deutéronome chapitre 7, totalement verset 20, bon, verset 20 à 21. Deutéronome chapitre 7, verset 20 à 21. L'Éternel, ton Dieu, enverra même les frelons contre eux, jusqu'à la destruction de ceux qui échapperont et qui se cacheront. Ne sois point effrayé à cause d'eux. Ne sois point effrayé à cause d'eux, car l'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi. L'Éternel, ton Dieu, est au milieu de toi. Le Dieu grand et terrible. Voilà que c'est le Dieu qui est le Dieu grand et terrible. Au moins, le caractère de Nzambe wana que Dieu est terrible. C'est que Nzambe aza Nzambe anguya nyonso, aza Nzambe ya bangisaka, aza Nzambe alengisaka. Sikoyo Nzambe azwi nature ne wana ya kobangisa. Nature wana être terrible. Nature wana sikoyo azwi apesi yango pepa ya peuple na ye. Yango moni quand Israël marchait, tant qu'il respectait la loi de Dieu, mabota nyonso surtout bayebaki sangwa Israël. Quand Israël partait à la guerre, il était toujours vainqueur. Pourquoi il était vainqueur? Parce que le Dieu véritable, parce que le Dieu terrible plutôt, les rendait aussi terribles. Yango moni même tango bakomi na tribu na territoire ya Moab. Balak même ayoki sango na bango abi nayoki sango na peuple yo. Baza terrible, baza matata. Mboko su bazoleka, bazolonga kaka. Balamu yaka modiri bango. Balamu yaka modiri bango. So Balamu pata nga ebe faux prophète. Orisi ko abanda kola kela bango abi popo ko faible. Abi peuple na moni ba Balamu tika na yo. Abi Balamu tika na yo po peuple yo. Abi Nzambe nda bimisi bango. Nzambe nda za makasi na bango. Nzambe aza mpona bango lokola makasi ya bifle. Abi bazolia bazobrute banation lokola matiti. Omoni ndenge ngombe ndenge aliaka matiti. Donc Israël aza ngombe, banation su Israël azolonga bango, bazo lokola ba matiti oyo azolia. Tala ndenge bazocompare Israël. Or en réalité, ce n'était pas Israël qui combattait, mais c'est qu'Israël était puissant parce que le Dieu terrible, le Dieu terrible, la place du peuple Nzambe, la place de l'église, la place de l'épouse, pour que tu sois puissante, pour que tu sois puissant, demeurer sous la bannière. Puisque ça n'a ma casse, mais kozala na la bannière. Autre dit que la bannière, c'est l'époux. La bannière, c'est l'amour. Yango kantika lobi boye. Abi azokumbanga na ndaku ya vin. Et puis bolingo yo ye a déployer, a fongoli, a tandi likolo nanga, ezande bolingo. Yabe que soki toza balongi, yabi ezana makasi tana peso version wa, ezana na Romains chapitre 8. Oh na kaka, Romains chapitre 8. Romains chapitre 8, verset 35 à 37. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée? Selon qu'il est écrit, c'est à cause de toi qu'on met à mort tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs, non par nous-mêmes. Nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. C'est que si nous sommes plus que vainqueurs, c'est à cause de son amour. C'est à cause de l'amour qui déploie sur nous. Il faut demeurer dans l'amour de Dieu. Autant qu'on demeurer sous la bannière, qu'on demeurer sous l'amour,
donc c'est bato beke tika ete mobali nde akamba yo tango nyonso, tika ete mobali nde akonza yo tango nyonso. O mobali nazolobela awa eza nde mobali na biso ya libala nkolo Yesu Masiya. C'est que tant que Yesu azokamba yo, ma sœur, mon frère, oza puissant, oza puissante, oza terrible. C'est que na bitumba nyonso ozala molongi. Yango moni bitumbe koya na ba forme nyonso, na lolenge nyonso, mais tant koza sous bannière, oza terrible. Lomoni église ekoki kobangaka te mpo église nde moto ebangisaka. Mondimi akoki kobangaka te me mondimi nde sengeli abangisaka. Donc comprendre que ntango bazoparle likambo bannière awa yana baki, donc c'est dit etalisaki toza ya wapi, toza banani, tokoma koappartenir na mboka nini, toza koappartenir na mabele nini. Or que bible esolobaki biso soki toza peuple ya wapi, alobi toza na mokili mais toza ya mokili te, nous sommes les peuples du royaume. Or c'est que si nous sommes du royaume, et ça royaume ya mokili te mais royaume ya Nzambe, c'est que nous sommes puissants. Bene oyebi enobi ke omona ndenge bazomona leawa, bazomona bote pe bazomona makasi na ye. Bible lobi boye na Apôtre chapitre 5. Namoni moto moko avandi na kiti ya bokonzi, asimbi buku bakoma na kati pe na libanda. Azokoka qui est digne de prendre le livre et de rompre le sceau. Nasi webi solo mutamona na kite. Apôtre Jean bandi kolela. Kolela ya je bandaki banda tongo. Donc être Jean lelaki mingi awa. Yo comment peut-être que kolela ya bomoto na nzoto ndire pele mi panzi kangamite. Donc on peut que kolela ya Jean qui est dignité de prendre le livre. Depuis le jardin, Jean bandaki kolela, c'est que l'humanité a commencé à pleurer depuis que Adam na Ève tango basumukaki. N'est pas y kolela bandaki, moto monanaki te a kozwa livre et de rompre les seaux. Mais tango bandaki kolela si ne pleure plus. Voici les lions de la tribu de Juda a vaincu pour prendre le livre et les rompre les seaux. Et les rompre les seaux. Mais c'est quoi yo pas ici à la lion. Or tanga baluki boye, alata la lion. Amoni nde un agneau a été comme immolé. Donc, or que agneau yo, abimaki pa mosusu te, abimaki na trono yo pe pesaki ata la pa lion zali. Donc c'est que agneau abimaki na kata lion. Eza banyama mibale différent, o ba osala misala mibale différent, mais lion se zoro belatina na corona biso Yesu Masiya. Il est le lion, il est aussi l'agneau. Le lion qui est le roi, l'agneau qui est l'animal à sacrifice. Yamoni akufa en tant que lion, akufa en tant qu'agneau. Mais un jour, il viendra régner comme un lion, le lion de la tribu de Juda. Or que natiri wana yaye, azipa pesi biso yango. Yango siko tango azi livre ron pesalo, babi babandi koyemba. Ye oyo na nzela makila na ye. Asombi mota nyonso, asombi ba tribu nyonso, asombi ba nation nyonso, bebi ke asali bango banani, asali bango royaume, ba lion, puis asali bango nani, ba sacrificateur, sacrifice agneau. C'est que tozalaka ba lion, tozana na nature ya lion, tozala aussi na nature ya lion. Tozalaka kitoko, pe to renyaka. Tozalaka obéissant pe toreniaka. C'est yango siko na kati ya agneau awa nazomone la obéissance to la soumission. Or que la soumission c'est pour la femme. Femme soyez soumise. D'abord, moi si elle liboso c'est la soumise, c'est par rapport à l'église, c'est à se soumettre à Christ. Donc par rapport à Christ nous tozalaka soumise et pas inaye.
Ye mobali na biso, ye nda kambaka biso, ye nda konzaka biso. Cette nature wana, nous sommes obéissants par rapport à la parole, par rapport à l'époux, nous sommes obéissants. Mais par rapport à diable, tokoyena nature ya miote. Par rapport à diable, tokoyena lokola lion. Donc tokoganga liboso ya mabe. Que yo demo yo lati nzoto oyo. Yo demo ozotungisa nzoto oyo. Yo maladi ozotungisa nzoto oyo. Yo maladi ozotungisa ndako oyo. Toza kobengana yo na kombo na Yesu. Donc nazoganga wa lokola lion. Na opesa ne mitindo biba kende. Donc yango mona bike place ya mwasi oyo esengela demere ezande sous la bannière. Ezande sous la bannière. Kozala na soumission ya époux. Kowumela na se ya bolingo. Or que tango nazoloba bolingo ya Nzambe wa nde komisi biso balongi. Eza cause ya bolingo nde komisi biso balongi. Ya mwenda banenge nde baneke c'est-à-dire drapeau ezalaka nde ozode ezalaka signe ya appartenance to ya origine. Bande kokoloba bolingo ya Nzambe oyebi komeziraka bolingo ya Nzambe nalobaka toujours na bomoi na yo na ba bien matérialité na bozwi ya mokili te ya nzoto te. Bameziraka bolingo ya Nzambe epai na yo par rapport ya lobiko oyo apesa yo. Bolingo ya Nzambe epai na biso c'est par rapport à l'amour et plutôt c'est par rapport au sali. Or que lobiko Nzambe apesa ngo na nzela ya sango malamu, c'est-à-dire na nzela ya explication ya makomi na ye. Soki Nzambe azopesa yo ndimbola ya makomi na ye, c'est que Nzambe alingi yo, c'est que Nzambe aza na poso bika. Siko soki Nzambe azopesa yo explication te ya becriture to ya explication te makomi na ye, c'est que Nzambe azopimela moto lobiko. Apimelaka lobiko na bato apimeli explication. Apesaka lobiko na bato apesi explication. Parce que le salut est lié à l'explication. Tandis que kozanga lobiko ezape lié na kozanga explication. Parce que tangu Nzamba zolobela yo, c'est que Nzamba alingi yo. Tangu Nzamba zopeso explication ya makomi na ye, c'est que Nzamba alingi yo. Oyebezaka na lisomo na kati ya Bible. Eza na moto moko Nzamba telemisaka ye po azala lokola libérateur, azala lokola juge na kati ya Israël. Moto wana un jour akokutana na mwasi. Tango akutana na mwasi, Bible bike alingi mwasi yango. Tango alingi mwasi yango, sikoyo batu pe ya mboka na baye, bayika pa mwasi wana. Yebisa biso tokopesa mbongo, makasi ya mobali na yo ezalaka wapi? Poto kangai. Daba yebaki boko yeba mobali te, soki na nzela ya mwasi nete. Delila kepa Samson. Yebisanga nano. Makasi no pendo zaka nango yeuta wapi? Et puis sengeli bakango pona nini po koma faible. C'est que Samson zaki lokola bato nyonso tuté. Mais tangu ndakoma ka faible, nde akoma lokola bato nyonso. Mais yoka. Debi ki ya liboso abomoni zo pena singa mobeso ono ne kauki te. Soko bakanyinga na yango makase kosila. Ya liboso asali ayina ngo pena basa mobeso. Samson bayingi basali kolona yo akati yango. Yoka malba ya mwasi. Mais ojouer na ngabo epona nini? Okosinga pona nini? Ya mibale aye. Yebisanga siko pena mbalo ye. Mais nasala pena nini po bakanga yo olemba. Zwa basingo no pena nanu basaleli te zana neve. Domoni ya liboso esimbite. Ya mibale asala esimbite. Ya misate. Siko temu ya misate solo albeli mwasi solo te. Mwasi a comprendre que soki ofongola linga motema na yo te, c'est que lingaka penga te. C'est que l'amour de l'homme envers la femme eza tango azofongola basekeli ya motema na ye.
Oh, po bika foyeba basekele ya motema ya mobali, mobali yango eza nde Yesu Masiya. Basekele eza nde oyo ya bomba. Orke oyo ya bomba arevelaka yango epai ya mutu nyonso tu te. Arevelaka yango selema epai ya ba oyo ye alingi. Pourquoi soki ozwi explication, soki arevela makambo wana eza po bika. Yango ntango Delila ayebisisa biso boye, atuka penda olobaka kolingaka nga, me ngai namoni yango te, namoni olingaka no ngai te. Soki asolo ntango kaka nalingako te ya solo wana. Ok, kasi omoni mpo makasi na ngesi Gillette moeleka na mutu na ngeza te. Abandi sikoyo kofungula po abandi sikoyo kofungula motema. Donc, c'est que l'amour de Dieu consiste que tant nzamba azo fongolela biso motema na ye, azo révéler biso makambo ebomba mina makomi mosantu awa. Or que soki explication ezali, soki révélation makomi ezali, nde epai lobi ko ezomonisama. Nde epai lobi ko ezomonisama. Yomoni un jour na Matthieu chapitre 13, tangu Yesu apesi parabole, bokondi na nzambe eza lokola moto moko azobima, aboki gena liboso. Tango lobile ba parabole ba ye ko lipena ba bi kolo na ngai kolo na biso mais moi teke makambo si yo lobi awa bato yo ba comprendre na bango makambo lobi te eso habite na sele pena bango na kanai ba yoka me ba sosola te. Pourquoi soki ba sosoli makambo nga na lobi awa na koyokela bango mawa pe na kobikisa bango c'est que Yesu zopimela bango explication po ba bika te. Yango l'amour de Dieu eza par rapport ya sali nzamba pesa yo. Or que mouton nzamba bikisi pour mon na bombo ina yo l'épreuve c'est le Saint-Esprit. Donc en bref, que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a donné. Donc c'est que si tu as le Saint-Esprit en toi, c'est que tu as l'amour de Dieu. C'est que l'amour de Dieu est en toi. C'est qu'on laisse que le Saint-Esprit puisse te conduire tant qu'on y a soto. Kambama na molimo mo santo. Konzama na molimo mo santo. Okozala molongi tango nyonso tu. Donc c'est que la femme a bengami poise à la mise. Autant qu'on a soumise, c'est que cette position à être soumise devant l'époux. Or que notre époux c'est la parole, cette position de la soumission par rapport à la parole, il y a un monde qu'on rend terrible devant les ennemis. Il y a un monde qui oumela toujours ma sœur bannière, ma sœur, mon frère, et qu'on rendre yo dangereux, qu'on rendre yo puissante. Cette position de soumission par rapport à la parole, il y a un monde comme ils sont molongi. Il y a un monde qui est na bitumbo, il y a un kolonga te, mais pourquoi tu kolonga te? Bien aimé, secret kolonga, ezalango, eloko musute. Demeurer seulement sous la bannière. Elonge, zambe sa bungi c'est la biso, zambe sa pesa biso elonga. Il y a un monde qui est bitumbo, ya frère. Nous combattons dans la victoire, puisque notre époux a déjà vaincu pour nous. Nous devons seulement rester soumis à notre époux. Cette victoire sera certaine. Parce que pourquoi mingi le bazo kolonga te? Parce que bazo ba stratégie te. Quelle est la stratégie? Rester soumise à la parole, rester sous la bannière au commandement bikamo na yo. Yango moni Bible lo bakaboye. Na Jacques chapitre 4. Bible bandamba la mokote, résister au diable, il fuira loin de vous. Et bien on a bon côté. Ayebi que vous allez résister au diable, akokima mosika na bino, c'est ça. Mais pour bandali boso ko résister au diable, Bible bandaka d'abord boye, soumettez-vous à Dieu et résistez au diable. Donc ne commencez pas d'abord à résister si tu n'as pas encore soumis. Donc, restez d'abord, demeurez d'abord soumise à la parole. Si qu'on t'a encore résisté le diable, il y fuira l'un de toi. Demeurez toujours sous la bannière. Position de commissaire Abisso dangereux et terrible. Et on dit Jacques a son conseil. Soumettez-vous à Dieu. Donc, il y a Kolobani. Tant que yo zoto sans zambe, yo pe ba demo ba koto sa yo. Tant que zoto sans zambe, yo pe milimo be koto sa yo. Tant que zoto sans zambe, yo pe satan na koto sa yo. Po akokoka kotele me na bonzambe za na kati na yo te. Siko e comme makapasi
tango oza su kotosa liloba ya nzambe te. Bien aimé, oyebi position yo mingi bakomi nango lelo. Nga na osenga boye ezalaka mpona mama oyo ya crise te. Kele pena mingi bazwi conscience. To pena na tango mabe. Crise oyo ye maladi ezoboma. Tika tobanga nzambe. Tika tosalela nzambe. Omoni siko position oyo ezalaka mpona crise oyo te. Po crise oyo ekoleka. Crise oyo ekosila. Siko position wana esengaka ezala nde ya mwana na nzambe na tango nyonso. Cette position ya soumission à la parole, soumission à l'époux. Po mobali na biso tozoloba oyo aza bolingo ye nde liloba. Tala po mpona kosukisa na nga na kala mingi te toyebi ke tokutanaki na matata ebele lelo mpona connexion yango tosukisa mpona kala te. Donc tokomprendre que il faut demeurer sous la bannière. Alors bannière, Moïse alobi, c'est l'Éternel qui est ma bannière. Donc tokomprendre que la bannière ezalaka nde Yahweh. La bannière ezalaka nde nkolo na biso mokondi na biso. La bannière, c'est l'époux. Donc, biso en tant qu'épouse, nous devons demeurer sous la bannière. Alors que position de la sous, c'est ça la position de la soumission. Parce que la sous, c'est être soumise. C'est la position de la soumission. Donc, tout demeurer toujours soumise à notre époux. Tout demeurer toujours soumise à mobali nabiso. Tant que tu es soumise à Seigneur, ma sœur, mon frère, tu es la balongi. Alors demeurons soumises, frère, ma sœur, soumettez-vous à Dieu et résistez au diable, il fera loin de vous. Donc pour ça, toi d'abord, commencez d'abord. Yango awa na kanisaka toujours na bandeko moko banaye occuper territoire, quelques territoires na mboka Angola. Bango siko na ngambo banaye ko kamba bato bandeko loba boye. Po ezalaki na ndenge soki bazwi osali mbeba ndenge bakobeta yo na kandambala. Donc omoni oyo biso tokotaka de baba kotango 1 po babetaka boye 1 mais siko ezalaki na langage moko bandeko koloba boye soki olingi batosa yo yo nde bana na kotosa liboso seke soki ozotosa yo mpe bakotosa yo. Yo moni eza position oyo biso senge tozala na yango. Yo moni sikoyo diable ayebi makambo yo moni alingaka mema mutu na kati ya mabe po alongolo na position yo. Mais restez soumis à la parole car la victoire est certaine. Lobi mpona kosukisa eza na moto moko aza na posa nkolo asalela ye bolamu. Tango Yesu alinga sala bolamu na likambo ya yaki na yango. Tango Yesu azolinga kende kutu na ndako na yabi te nkolo esala na ntina to ya. Kaka pa yo zali loba kaka liloba loko. Na yebi ke pa yi musala za akobika. Pourquoi? Abe moni ndenge nga na za boy. Na likolo na nga na za na bakonzi. Na se na nga na za na bambolombolo. Soki na lobi oyo aza na se na ngai salabo ya kosa. Orge po bambolombolo batosa, c'est parce que ye patosa na bakonzo baza likolo na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, kotungisa manelo kote. Bitumbe zali, bitumbe koyaka. Na yona bike pendant que tono na banzoto yo, bitumbe koya. Mais loko moko ezaboye, la victoire est certaine. Tobundaka na kati elonga. Yosko poto mona kelonga wana tangu nyonso tu. Demeurons dans la soumission de la parole. Ezaka pona tango ya crise te. Ese loko moko eza momentanément te. Ese loko ye pona ba émotion te loko la crise epesi yo kobanga te. Mais yeba boyenga mwana ya Nzambe oyo elelo eza bitumba bitumbe koyaka siko pona umelaka na vie ya kolonga katango nyonso tu na senge na nga na demeurer soumise na mobala libala oyo eza nkolo Yesu Masiya ye ndaza liloba. Donc en bref liloba na Nzambe nde kambaka bomoi na biso tango nyonso siko soki tokodemeurer na position wana soki tokomona na position wana nde tokomona elonga na kati na makambo na biso nyonso.
avant tosambela nzambe mpo na kosukisa ndenge naloba boye oza mwana ya nzambe nayebi ke tozotala bainformation tozomona banombre ya bamort eloko na ngai na koloba eza boye yo oza mwana ya nzambe kobanga eloko moko te komitungisama na eloko moko te yo bomoi na yo eza na maboko ya nzambe moto abatelaka yo eza na nzambe soki nzambe alobi maladi esimba ekosimba yo soki nzambe alobi esimba yo te ekosimba mpe yo te epe elingi koloba te ke soki esimbi yo ta maladi yango ekomi kaka mbala moko te soki nzambe alobi ekokende te kokende te totikaka mokili oyo soki moto to alobi totika yango me totikaka mokili oyo ntango papa na biso alobaki no tika mokili sikoyo yaka mpa na ngai kopewa donc komitungisama na eloko moko te kobanga mpe eloko moko te donc yeba ke oza molongi tambola na kati elonga lalaka na elonga tambulaka na elonga konfese elonga puiske elonga eza mpo na biso puiske nkolo na biso na ekoloso esalongaki mpe eza posi ntango oyo toumela toujours na kosala bolamu ndenge tosunganaka na bandako nayebi ke mingi misusu tokeba misala te tova na bandako toumela lisanga diable azalaka rise akolinga acreye baincompréhension na kati ya bandako mwa koswana ekoki koya mwa kobenda ekoki koya mpo bozopase batami eso ensemble lisanga na ndako na bana bamakelele makambo ebele zala prudent mpe prudente kopesa satana nzela te confinement oyo to confinement to kovanda na bandako ezala moyen te koye kopesa satana nzela acreye badispute badésaccord na kati ya bandako donc seke kozala prudent yebaki diable alukaka toujours bamoyen nini oyo akoya kokota mpo amia mpasi na kati ya bato donc kopesa yango nzela te komitungisama mpe mpo na eloko moko te donc yebaki elongo eza mpo na biso eloko esengaka bible ezoloba boye na mokanda ya Jacques oyo aza na esengo ayemba oyo aza maladi abenga bapaka na lingomba bakobondela mpo na ye mais oyo ana souffre abondela mon frère ma sœur soki likambo ye soki pasi ye soki malere ye basambelaka nde bukama bongo sopa motema no epai ya nzambe lelo epai ya nzambe nzambe atia badirective na kati ya bibilia abi celui qui est dans la souffrance qu'il prie donc c'est que prière eza moko bamoyen ke tokombataka nango souffrance yango mpona lelo tozokoma na biso na suka